Luka na ino, bokonzi wali kolo bisusu binso de bozwi biango sima. Luka na ino, bokonzi wali kolo bisusu binso de bozwi biango sima. Bokonzi wali kolo nini ye, yango bolingi. Tata Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, zala motema bobola. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, zala motema bopeto. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, lela masumu bobele. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, luka boboto bwa nzambe. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, luka bosembo bwa nzambe. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, yango bolingi baninga. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, tika makambo makanda. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, yeba kokanga motema. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisusu binso nde bozwi biango sima.
Luka na ino bokonzi bwa likolo obisu subinso nde bozi biango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye landa mokonzi Kristu. Luka na ino bokonzi bwa likolo obisu Subinson de bozi biango sima. Luka na ino bokonzi bwa likolo bisu subinson de bozi biango sima.